l'ambiance et la fête. Tu dois se l'acclamer très fort. Voilà, avant que les Kalamatia, il y a beaucoup de avec Adolphine. Témoignage. Il y a rapidement témoignage. Témoigner le merveille de Dieu, depuis que tu es dans cette église, 16 ans durant, ou peut-être pour des événements récents. Tu vis tout péter une somme de maboko. Nalingi na remercier Nzambe na oyo asali na bomoi nanga. Lobi ezalaki jour oyo ezalaki mokolo oyo fiancé nanga Ange Enga abotamaki. Ezalaki pe mokolo oyo tosepelaki tosala oyo ezalaki présentation. Amen. Tosalaki présentation elekaki malamu et mbongo napesaki asomba masanga. Asombaki excédent masanga ezalaki elokola pe nazalaki na mbongo na poche esalaki ke tosalaki lobi présentation na prédote malamoko. Amen. Yango naye kokumbisa Nzambe nalobaki nakosalela kondima oyo pasteur asalelaki nabai na kobondela te nakosalela oyo moko te me nakosaka kondima oyo pasteur asala so alinga asala action monene akendaka nde baretraite te bapriere te nasalela kaka kondima wana yebisi yango mpe namoni Nzambe oyo asali Je voudrais reconnaître ce ministère dans ma vie. Ce que ce ministère a fait dans ma vie en ce jour, c'est grand. C'est vrai que quand je suis arrivé ici, j'étais seul. Vous savez que j'étais célibataire. Je n'avais pas de femme. Il est arrivé un jour que je suivais le pasteur à la radio. Et ça m'avait plu de suivre le pasteur chaque jour. Et cette fois-là, quand je rencontrais ma chérie, cette fois-là, on ne te connaissait que peu là. J'aimerais parler du pasteur. J'ai dit qu'il y a un pasteur qui exhorte le matin. Il est vraiment formidable ce pasteur, je dois le suivre et je suis en train de le suivre. Et ma chérie m'avait demandé quel est le nom de ce pasteur. Seulement que le pasteur avait donné le nom vers la fin de l'émission, mais je n'avais pas retenu le nom. Et j'ai dit à mon épouse que je pourrais dire le nom du pasteur prochainement. Prochainement, quand on se vit encore, je lui ai dit que c'était le pasteur Kapitao. Elle a dit, oh, mais c'est mon pasteur. Je lui ai dit, mais non, toi tu ne peux pas avoir un pasteur comme celui-là. Tu parles bien comme ça, tu n'es pas. Non, pas toi quand même. Il dit, non, mais c'est mon pasteur. D'ailleurs, je suis
protocole. J'étais en bon. Et cette fois-là, on a pris rendez-vous pour venir à l'église. J'étais venu à l'église le matin, dimanche, là, on s'était encore de l'autre côté. On mettait la chair là-bas. Et j'étais parmi les premiers à être ici le matin. C'était un dimanche. C'était en juin, je crois, en juin 98. Et j'ai commencé à fréquenter le pasteur. Bien aimé, vous savez que je suis devenu aujourd'hui à la parole de Dieu. Là où nous sommes, quand nous parlons de Dieu, c'est vrai que nous n'avons pas la force de prendre des gens là où ils sont pour qu'ils viennent. Mais là, je vous dis, quand vous passez à l'ISA, et si vous rencontrez 10 étudiants, vous voulez poser la question sur le prof José. Je crois que 8 vont donner un bon témoignage. Ça me fait de la joie parce que je marche dans l'amour. Et même mes collègues savent que je marche dans l'amour. Et là, c'est une copie de notre papa qui est devant ici. Et papa dit tout à l'heure là, au sujet du mariage de notre évangéliste, c'est Joël Clé, c'est mon étudiant. Ne soyez pas surpris de me voir danser ici, bien aimé. Il y a mes étudiants parmi vous là. Mais pour Dieu, on peut tout faire. Pour Jésus, on peut bien danser. Mais ma joie, c'est parce que j'étais venu seul. C'est vrai que je priais ailleurs. La parole de Dieu comme telle n'était pas tellement assise dans ma vie. Mais quand je suis venu ici, on a suivi des formations, et des formations. Et je vous dis qu'on est même fatigué des formations. Mais parce que le formateur n'est pas fatigué, nous allons continuer à suivre derrière. C'est un bel exemple à suivre sur le plan de formation. Et généralement, avec tout ce qu'il y a eu de tumulte, de vagues, nous avions commencé nombreux ici. Mais chaque moment, j'exhorte mon épouse pour lui dire que quand nous venons chacun à l'église, chacun a son problème. Chacun a son pasteur. C'est dans cette église que je me suis marié. C'est dans cette église où ma fête de mariage a été organisée. Mais avant le mariage, j'ai même fait le test de sida dans cette église. Dieu quand même a fait de grandes choses pour moi dans la vie. Est-ce que je suis prêt à quitter cette église à cause de ce que je peux entendre, à cause de ce que je vois? Non, je ne considère que le côté positif de mon pasteur. Qu'il monte, qu'il descende. Une fois, je lui ai dit, aussi longtemps que je n'ai pas encore vu la bénédiction que moi je cherche, il faudrait que Dieu le bénisse d'abord pour que nous soyons bénis. Et aussi longtemps que nous n'avons pas encore cette bénédiction, je ne lâcherai pas, je ne fuirai pas cette église. Qu'il prenne ou qu'il laisse, je suis à vos pieds pour la Nous avons 4 enfants dans cette église. J'ai fondé mon foyer. Où voulez-vous que j'aille? Rien à faire, je suis intellectuel comme le pasteur. Je vous dis que mon pasteur est il n'y a pas de montrer. Le pasteur est intelligent. Je suis intelligent. Le pasteur est intelligent. En dehors de l'intelligence du monde, il a ajouté à la connaissance de la parole de Dieu. Il est vraiment intelligent. Et soyez fiers de ce pasteur. Quand je regarde mes enfants, 4 enfants dans ce lycée. Et actuellement, j'ai des connexions. La maman a dit qu'il faut avoir des connexions. Il faut que des grandes personnes sortent dans cette église. Je serai parmi ces gens. Actuellement, j'ai des grandes connexions. Il est en train de faire des choses. Il est sur le point d'arriver. Je crois que nous allons vivre ce que maman a dit. Et ce que mon pasteur confesse pour nous. Voilà pourquoi je vous ai dit, pendant que j'étais en train de monter, nous sommes dans un carnaval. Jusqu'au 8 mars, ce sont des jours de joie que Dieu nous donne.
Et quand vous venez dans la maison de Dieu, bien aimé, moi j'étais comme vous. Hein. Je m'asseyais comme vous. Jamais j'étais passé devant ici pour prêcher, pour modérer. Je modère sûrement à ma manière. En suivant l'exemple de Claude. Et j'ai même prêché dans cette église. J'ai exhorté. Oh non, papa. Merci beaucoup. Je sais que vous faites de nous. Bien aimé, soutenons cet homme de Dieu. C'est un saint homme de Dieu. Peu importe ce qu'il est, nous savons que c'est un humain. Et il nous dit que Amen. J'ai une famille charnelle ici. Mais moi, quand je ne suis pas dans la maison de Dieu, si c'est les jours de Dieu, je suis mal à l'aise. Maman, j'ai manqué hier à l'église parce qu'il y avait certaines choses au niveau de là où je travaille. J'ai beaucoup regretté d'être absent. Mais manquer à l'église et rester à la maison sans rien faire, moi ça me dérange. Je suis très content parce que j'ai mon épouse, j'ai mes enfants, nous sommes emballés dans le voyage superficiel avec le docteur Koch. Que notre Dieu soit loué. Je sais qu'il est en train de nous porter plus haut. Nous allons monter encore plus haut, plus haut, plus haut comme le Seigneur. L'église, frère Noël Maquet, c'est millionnaire. Avant le témoignage, il faut que pasteur en fait au lien vraiment pour likambuna ya pona robona za pasteur pona zali yango déjà donc na komi pena ne na yoka bisika mon église moko bandimi ba bito soso mais la pasteur na biso ndako $750,000 ba sombela ke amen ilonga na susela yango loko le bandi na ba $50 na ndimi ke zo ya vete na so ba sombela ke na pasteur amen. Shalom Église, frère Noël Maquet, c'est millionnaire. Nayaka n'arrive en 1998. Mais avant Naya, ils allaient gagner. Nazaki na chéri nanga. Wana siku tozovanda na ndako ba parents. Nakati ya ndako munene boye. Mais bapisa biso chambre moko na kati ezanga fenêtre. Donc so kureza te okoti na salon. Okoyi bateke chambre moko eza kuna to bana ba ngo pyramide. Donc nga chéri nga to bana bana pyramide tozolala na mbetu ba mbetu akalele ba matiti ba pelouse ba cha. Donc zala. Donc na bébé na biso Noël lelo maman présidente. Donc tant ça moi mutaba na zo ba remi mingi pour la poussière ya matiti wa. Tozo vivre na ye ba problème ba maladie ba nyongo do makambo pelé. Mais nazalaka okroire kaka na nzambe ke akosala nga eloko monene ke nakobela te nakokufa te nakozala boye te mais na banda bayoka ngo tala mateya moko te epai ya moto si bapasi ye kokontinue na lembaka mpe nakokende so église te bapasi ye koya makasi nayoka sango ke donc bandana na maladi ya mwasi na nga bandobela makasi azobela kondi akomi lokola ma moto aza na maladi oyo mabe ya sida. Donc azwi bakisi ya ndenge na ndenge ezosimba te babita tokende pa docteur moko boye atala ye ntango bakendaki pa docteur wana ngai nake mosala ndeko na memie kuna ta bazongi na poko na ye bayebisi nga ke ndenge aza wana soki alekisaki ka une semaine fala kufa, c'est-à-dire aki na retard me ekotaki na batrompe nyonso mibale donc fo baopere ye mbangu sino ta kufa seri wana mpe bambongo eza te bon sali makasi lokola banda osala bakenda na hôpital baopere ye balongoli batrompe mibale me wana bayebisa nga te po bayebiki aza pa mobali so bayebisi ye baobengani ya libala mosala epesinga mbongo ndambu na futi toyokani na docteur tomandofuta ndambu après naketa na mwasi nanga basala opération ndenge alali na mbetu donc na docteur
abanda kobanga ba ko sale mutasuka na 22h ba ko sale opération ba sale ba mususu docteur abimia ke melane na masanga donc pas le mola sikoyo kobanga wana po eta mutu soko tele bo mone mo sele lo wana zaki donc mutute tuna bimakaka aprende abandi ko lobaso abandi ko kumisa Yesu esili docteur aya sepeli bana miso ngabi na ngimete ka ubika nae aisingai bosala bana boni ngabi toza moko abingana docteur so indeko na ngai ngaba na mwasi na kobenga ye fona tala mwasi amoso na moni na webse mwasi okubala te ngabi pona ni abi bon ça va et ça le logo te le kabo sikokoti mais na mona ka suspect logo mo azo bomba na kati to vandi muke assistant na yeso akocha tuni o mobale adeda ngabi boza na bana boni les même question yona a poser sur ngai ngabi to na mwana moko ezaka vie bon na comprendre te na va na ngado silo makambo so na ke mais ba yebisa ki ne connaît pas moi c'est que ndinga zawana abota souté mais vous gardez secret pour ce comme la famille na bango so bika abota souté mbali so mona so na mwana moko yo simba te ba ho benga na ye ba so mina na ku santé comme les bien so ça ne fait bien mais dans la kaka so ba yebiso secret tam si yomo obomba te o yebisi oyo fata na pirne ayebisi wana pirne pa yebisi disango ngamo ka mukona liboso na santaki ke ezana lo moko boye ba yebisa te après na kutana ngipena ndeko na lobi bon lobolo ni mwasi na yo ezalaki boye balongola ke ba trompe mais loba bolingani déjà problème ezate ponga na chérie na nga donc avant de bala na to ba yo zala tam susu tozo kende toza na mbongo te tam susu somi kwanga na biso na dendo tozo liango nzela pour ce que tu comme on a tourné to sali 33 tours er mo kudra na benge 33 tours to sali 33 tours to sili si to ko mela mai na ndao to vandi yake pana bango ngape na zongi pana nga siko bazo ba yezo landa mobali wana mobali zo landa zaka na kiti te ata le loko te mozo kanga maneka ka mais ye akaomba na chérie na ye do alelanga kana tana ngana zalaki na mwa to bani ko pusa wana to zaka place mo to zaka na kati ya pyramide papa mukomona nake na tongo musala abanga tango yezo ke lusukola nazuka passer mozo tia makamuka ki toko vraiment na radio avant sokola yoka kana no yesi moke tango na bani ko yoka sikoyo ali mesiko passer oyo azolo ba makambu oyo ngana bana ko kanisa mina itikala ko yoka ngopa mutu te te donc fona banda sikoyo kolanda yi et passer azote ya biso la sabsoki tango cheliki apa nzambe nyoso sana liloba eza vérité wana comme réalité pana yo aye ko pesa ngaba passage bele elongo nga ke mona nzamba ko defa te me fo adef saka donc to sala mutu to za mukila te na libota bana nzamba mo se ko mbako sana te mo sa sopa kazemi ahozala te ngami mo sa ko mbako sopa zina zala te donc moi c'est la personne qui m'a bobota place ko etumbo la ngina siko imati siko ndimana ngai na bisiko yo nazo prouver nzambe donc osambela vraiment ngana ko kosambela te 10 minutes 30 minutes nazaka nazo loba ka bona samdema nazo loba yazo yoka na binzambe neza bona no sombala sikoyo mwana nanga o mwasi nanga kobota biloko mwana wana na kopese kombo Fabrice mwana wana kozala pembe lokola munele akolia fufuti akolia biloko pamba te akolia ka pomme de terre loso bien papa soki na bimi na moni jouer na somi jouer à Fabrice na ngo arrête jouer à Fabrice bato quartier ta on a tout tato la ko mwana mingi bako benga papa na Fabrice même ta bana ko chola wana ba supporter bazo chola mais ngana kanga minga na bale nga papa na Fabrice to somi biloko bana papa na Fabrice nini ya Fabrice eleki mwana zo na passer et comme un jour aiko bela soma kasi tabi mais siko wale zala ki balongola siko nini susu malamu zonga ka pa docteur wala peut-être na kati et ça le suma be alors yé mutakendaka azongi pa docteur na poko na yé na tunendeni abi bon tant docteur amatanga na metu ndesiko place na mnaka akamwe soni abi c'est impossible nini
o naza na zemi oza na zemi. Ah, donc les pasteurs à qui ce qui est impossible aux hommes est possible à Dieu. Mais tout est possible à celui qui croit. Donc ce qu'on dit impossible est réalité. Zemi et bandit. Et parce que papa la Fabrice il m'a cassé pour il y a moins de bandits. Donc place on a des vraiment et comme il monte. Après tu vas nous ça la frère Raoul. Frère Raoul il va dire so invitation yaka na église na biso église nini ngakene na so na sambela na so te na vala na na pasteur mona radio na mona ST pasteur capta mais place na so bengi sonde esika wana ya solo ye wana tana kina na ona isi chérie na nga abi photo luki mutoto lukaka vraiment ye wana photo kende eta wana c'est-à-dire eta ya ba new foi ya ba question na ba new ya ba nini wana donc ya noir boy nia na telinga mona nina zalaki batino so propre na siku nakotaka nakoti kana koti pe na mwe pe ma pasteur bazai côté sur vandi boy na bia yeyo na mwa pasteur ate ya silisi Raoul passe pe la ina ya kana zo ne se chérie na uti kuna me batino na propre donc voilà basuki ezalaki te wazana mo c'est basuki mo bodo misiki kama ndo mawa naye navandi kadi wana siko kuni masema tipe tokuta ni na sali de toujours yazo yati pour bilambe zate nazo préparer accouchement mbongo na quinzaine na kozwango na ya na mopa passer na pesa ye tango bondela banyongo nyoso na zaki nango yo futelanga yango après nazo pe mbongo mususu to somba bilamba poto à l'église yango na sali pe bongo na pas pasteur abondeli pona mbongo wana na bana pe na musala na ebika ke nzamba kopesa na ebite soke ko uta wapi na problème na nzambe akopesa alors na vanda un jour bona moni bangolé moko ba yeba zoluke loko moko ba lukinga na bingana na tante me na botindo na ser na ngabo okende boke nous pas ezalaka alors ba kina na ser na ngaka kina ngapi musala le soir na zongi boye na moni ser na ngasa tinga bya na tikope simba kite na vandika na mama mon amoni ser na ngai ala musi na pana zakia bolala na bineni abino neno lalbu ngabo ameni pa bokenda kiti kwa bitena zo cha kama na kelena ngana nu église na blo bona bakende na ngote bona osika ngona nu esimba ki yango ande ona fongola tala mudoyo liboso valeur mbongo ne salaki $10 $20 ba valeur mbongo ni aminini ayeko simba sikoyo ça c'est $70 na erwana donc na sisi banyongo to so bilamba dimanche na ngonga bishena photomate to ke l'église to ya église na mwana na biso na rieti to bima pe propre to yepe na église awa to bandi ko samela to bandi ko kolisa bondima les 10 étapes de la foi donc au moins na niveau au ya sommet ya likolo. Alors, si les autres sont riches, pour donner des secrets. C'est-à-dire, aux gens de l'autre côté, mon bon ici déjà que nous avons TV et nous avons radio et nous avons mon bon côté pour trouver des bâtiments qui sont fait ça TV ou Takasima. TV, on a la place au Tchaki, la radio place au Tchaki. Secret au Tozvina Rima. Tout est possible à celui qui croit, car rien n'est impossible à Dieu. Alors, tous vivre, les autres communes comme millionnaires, tous riches, et ça, tous à l'existence, les choses qui n'existent pas, comme si elles existaient déjà. Pour y avoir comme réalité. L'élo, après, maman présidente Antoine Rema, tu es à l'église Rema, Rema, logo la mundele, nous tenons sur le loulaye, il est allé à Foufoute, à Osepela, là, la biscuit qui est allé à Foufoute. Donc, où est le maman? Ici et Komama, donc ici, là et Kangama. Donc, à ce coup, la solution peut-être pour nous, après Maman Noëlla, 4 Nassima, na 4 Arima. Mais grâce à coach, Nanda Menabiso, nous avons 5. Et tant donc, nous avons tout à vous allez la thé. Nous sur la classe, Bazoakaba, premier, ils allaient à Soukakota Kalate, premier, Bazakaka, différent. Là, ils allaient là-bas, mon comportement là-bas, différent. Alors, nous avons commencé à entendre et puis nous avons encouragé le pasteur à t'attoler la biso chaque dimanche.
ata tolaka kaka ya malamu bokende bokutana na bato na bokutana na bango te nakutanaki na bango bokende bokosimba bamongo bokosala kodimashe eleki basere nake namoni mbongo yango oyo nzambe meloko oyo moto wana alingaki yango te namoni mbongo mena mawane apesika mwa crèche moko boye chéri nanga bi kolemba te wana bana samedi na mbetu kana vanda bwareti matozwa ma passer ba kende kata msu samedi omona so logo mais samedi na bimi na kezo so mwa crèche so mkime encouragement moi sinanga na sepelaki na bita pona action de grâce coach azota mwa 50 mado aliango bema achana mwa bonne lipo oeza na nzela pona biso nyonso bana rema oeza na nzela wana to simbango biso nyonso moko na moko yango na yokumisa nda sendo ikelemana na bengi shirino ya bana baya filme bango ndanga ozaka ye moko bato balanda témoignage pour église oyo bato bata ma présidente yo mo ozala awa olinga ozala yo moko amen mama présidente alinga ozala ye moko mais tala sikoyo libotango malgré balongoli batrompe mibale yoka témoignage oyo ezali yakonde ozweli kisi te mpo bana osala bamiracle eza kondimela kaka nzambe koloba babiloko ezalaki te ezala voilà bana 4 baye 1 ye wana kuna Fabrice 1 2 3 4 alors que balongoli batrompe mi bale nyonso elongwe tala témoignage tala monene na nzambe 16e anniversaire ya église l'amour triomphe toujours bolanda témoignage depuis 1998 bande église oyo ebandi libota oyo bazali awa non que Dieu soit loué topetele nzambe maboko acclamons très fort le Seigneur tala bayeba témoignage église venez devant ici et les enfants bolaki na église oyo pe bazali bongo yo bapambola na église oyo après libala ezala suite euti wapi olandi ndakisa ya nani po kuta liboso abali na église oyo ye na bana na bango mpe na sheri na ye na bana na bango 4 bongo na bango nzambe alobaki soyez féconds multiplier remplissez la terre bongo siko pase capital otango lipamboli ya nzambe aloba na nzela ministère ezokokisama nzambe azwa lokomo te batémoignage ya solosolo ya minene ya koleka yango yo petela nzambe mabota par le pasteur capital na 62 mariages oyo na pamboli déjà awa amen. Voilà les témoignages 16e anniversaire de l'église l'amour triomphe toujours talabana nde bakole évangéliste à makasi amen bakanier tao non ça c'est merveilleux ngasi olika olingo loba na ndimisi kaka na loba te po ye mo mpe oyo pase kapita oloba nini nakoteya te natiki na audience teya banda koteya fo coach a dupliquer à reproduire. Voilà les témoignages topete les hommes de maboko merci que Dieu vous bénisse. C'est un grand témoignage qui vous soit nourri qui Dieu soit magnifié na milita to ya suka avant de yoka maté pas ezeka de fili yo ba te sur parcours que bien chaque camisa na mona photo mo ga bibisi yo mona yote ma bibisi photo mo ya mwana na gacha ndako d'abord ya ki bébé na on soit telemi si comme tu m'as dans la France nani Solange mabasi akomi oyo Josimar oyeli nga mo siko na yo confirmer ya bibi ndaza mwana ya ngai photo na ye abuma akomi ko kundola ba photo atoyeli fo botala ba photo ebandeli ya poseka ota amen petit tour ntango esila bakemela mai na ndako bandeko biso lisusu tobeti nyoma basolo mokamwa yango voilà pourquoi koloba tout simplement nzambe aza ye aza malamu topeteli nzambe maboko tolandi mpe solitatoli carme
naye kokumisa nzambe mpona koya na biso kati na etonga oyo nga na bana kopriye quelque part sheri na nga nde moto ayaki awa moto liboso ezalaki masuwe na nga en tout cas nzambe atalaka motema ya solo nga ntango na bana kopriye mobali na nga bana kopriye te me na bana kosengaka mpa nzambe nga binzambe nga nalingi mobali na nga to bando priye na ye esika moko nazokumisa nzambe mpo paster alakisa biso koloba bien soki ozoloba bien makambo ozoloba ekokokisama lokola ezalaki posa na nga na bana okende na nga mpe place na nga bana oprie mwana mobali na nga atikali ne na ndako mokomisi mwana na ye na repase ngabi ya kolata bolobi fo tokende nabongisi na tie wangabi lamuka tokende eglise si nabongisi lio bilamba omona aya moko omona mpe atosi alamuki tokende aya moko omona atikali na ye ngabi oyo ezosimba te nzambe nga nalingi tokendeke biso mibale tozongaka biso mibale nzambe aye kosala ngolu aye kokota ntango aye awa aye koyebisanga Charlotte nakene eglise moko boye nayoki paster wana ndi paster wana azoloba bapaster nga nalukaka bango oyo mpo mobali nanga banondimela bapaster te to nga bana oprie keke mpo mona so bapaster wana baye na ndako so bayena nayaka na biloko na nga mpo na bana na nga nayaka mpo na bapaster na bino te bakodiaka bafromage ya bana na nga so namemi bapoma bana mbala suka na bamokondola bango basapatu bakomatisa likolo ya televizio aza apoto basoana salo azokanga na chambre abitena bana koprie tiye aye awa ntango aye awa ye moko bando betelanga lisolo nakutani na paster onga na luka nzambe asaliko lukola ekomi boye seke otokokende te na biyo banaolinga koya mpa na biso banaolinga te nga mpe na oyaki asi azoteya bien balobi awuti mpa kutino azoloba lokola kutino azotambola lokola kutino baseseka lokola kutino kasi ya solo nalekisi bimage moko nalekisa mbainga vivant naketa na paster wango nga mpe na ye awa bandeko mpo na ke molai koya na biso ayaki vraimen pasi kolela donc bibembe baproblème me mpa nazalaki babanda okendeka bateyi biso tobimi babanda kolakisa biso koloba te nde tokomi koyokola nde paster alakisa biso koloba awa ntango na ye nayoki paster awa ezali na baproblème ebele ta makambo ebele mpo tozangaki connaissance tobanda koloba mabe me nzambe aya kosala ngolu mobali na ngai ayaki awa abengi nga mpe na ye lokola ezalaki posa na nga tosambelaka na mobali na ngai esika moko nalandaki mpe mobali na nga toye awa ntango biso toyaki awa mobali na nga azalaki na mosala te tozalaki bachômer wana grâce ya fo azala na ba 5 mois bien 6 mois aza bebe toye tobandi olanda paster makambo nyonso paster abanda koteya biso yango ebanda koleka na libota na biso paster azoloba kobangaka te oyo aza kati na yo aleki oyo aza na mokili oyo ate oza na ndoki ate ozolala na ye akosala yo eloko moko te etire attention na nga makambo biso tozovivre kuna bazoloba bandoki boye oyo akufi ezaka boye paster alobi nabanga te mpunga na bandaki kobanga naza na ndako eza na nyonso na kati me nabima te na chambre nanga mpo nakende na side te kobanga ezalaki nanga nga soki sodaka inga na kopeso nyonso ata kombie na yango na peso kotika na banda kobanga makasi ntango na banda oyoka paster abanda olongolanga kobanga donk lilobe banda ozwa esika kati na nganga esengi nanga vraimen natombola motu nanga nazobanga lisusu te soki toye awa makambo biso tosiki na ndako yango paster oteya ntango paster oteya nde nga ozonga mpona atomboli motu ata bazoloba bandoki nga nazokipe bango lisusu te nakomaki meme bana naloba kokende kuna mpasi amosi na bango te aza ndoki bana mike mpe bazala komona soki abengi bango bapesa eloko mona bi te mama alobaki te oya mpa na yo te oza ndoki omona ekreye lisu problème Charlotte kasi nzambe na nga libala na nga nayaka na nga mwa moke bano vraimen omona pesi te eta mwasi nalobaki bongo te eta mwasi na nga na bareka bongo me sikoyo
nakoyoka liloba na nzambe ebandi okolisa ngai na bando yeba ndeni ya koloba nde do na bandi kozwa mwa réserve ngamu tozoya karema tozoyoka liloba nzambe tobandi okola antuka nga na yakawa navandaka lokola bino nyonso nde bovandi kutu koya nga donc ba problème elekaki omona nazokangaka kitambala na mutu mona azomona kaka donc nyonso nazalaki nga bana oteka na zandu nyonso nazalaki na mona komoteka ba bijoux po kaka mwana miliki osomba savon osongisa boye mais lokola nzambe atika bana na ete rema toya esika bien nayebi ke nzambe nde akongisela ngai esika oyo po bomona nga ndenge oyo nazali tukomoya nakomusala na protocole na bafrère astelin ye nde azalaki mokambi na biso tokotosa ye koya ava na bandosala na bandotelema mama na bamama ni tozotelema muke pasteur bazalaki na milulu moko na bamama lesi tokesala kuna tolongwe kuna toye awa en tout cas na banda kozanga église te naloba nde nga na telemi awa soki nga nazangaki église le nakendeki mpona matanga na bakongo bandanga na kota na rema nazanga ata mokolo moko te banda paso alobaki nalingi te boyaka retard nga nakomaka famino en tout cas eloko wana esalaka nga mpasi na motema nga mona alobelanga binzambe nga fo nakomaka va pasteur kotelema na ngai nazopusanaka muke na banda omonaka bamama mpemba bamama Denise pembe na mapasi bamama ovuma ndeni baza pembe ne boye donc ebana osangaka ndini ngapunde naza boye me nzambe aza nzambe akoko memo esika moko yokanaki te soki lelo nga pusana pembe na mapasi ya pasteur ezalaki ne fort na ngai te mais nzambe afutaka fidélité nga nasala na biro komata kokita nzambe abanda komona bambule konoka naza na église mariage ekozala nazokende donc nyonso ngai abanda kosala ti naye kokoma diaconene muke naye kokoma ancienne muke naye kokoma prophétesse nayebaki yango te ezalaki mpe na kati na ngai te me nde tozali ya nzambe ayebi moko na biso me nakoloba boye papa merci pour lelo soki ngai naza boye eza mpona ya na yo ozotombola biso mutu papa azolakisa biso ndenge nini ya koloba esika ngai nazalaki na bana oloba bien te bana olobaka mabe me lelo nde natelemi awa naloba su mabe te nakoma koloba bien même na famille na nga en tout cas soki likambo eza oyoka tobenga Charlotte naya kokufela mwana moko ya mobali ya une année 5 mois ntango mwana wana akufi na nsima grâce ntango mwana wana akufi naya kosala 8 ans nabotaka lisu te nakanga bezemi te eloko te merema nakoloba na bino eloko moko oyebi banzembo pasteur ayembaka eza mutuya toyembaka soki lelo mpe nga naza na eldad eya banzembo wana likambo nange na témoigné yango ma pasteur aye pasteur bana oyemba nzembo moko boye babebe baya nzembo wana toyebi bambongo eya ngai soki ekomi ntango babebe baya nakangi munoko na ngai omona tokoyemba te ma pasteur azala tomo toyete babebe te tozoboya nzoka te tozoboya tozoyeba teke biso mo tozomipimela lipamboli wana babebe eya kosala ke moko namataki biro navandi nayebi te molimo santo ka esololaki na mosali na nzambe abenga Charlotte yaka na navandi ojiste ebetelanga nanu lisolo nanu nabipase kwani waka na susi eloko moko boyeke ngapanga nanaso aboyaka na susi abibetelanga na lisolo ya mwana na bano yebise papa mwana na belaka te eloko te nake wenze namonaka balandinga babi o mwana kwei ye o bamemi ye awa bakoki te bake mama yemo bakomi na mama yemo mwana kufi ntango mwana kufi nga mpe nakei nakomi kuna mama yemo natuni baye na mwana moko moke awa alati globe bleu lebala balangaka mwana ozwa fiche nakona moto yo bamama oyebisika mwana kufi te tikanga mwana kufi
bon bayoko lobaki mwana kufi lokola nga bala bangala bakashosho babokilo na babo batia mwana na morgue baye na mwana na ndako nga bitena bandokene mo babiko kene te ba mama moko matata babimi na mwana bakina na bandika oya na simu te mana olela na kundeka nzambe na yiko koma na kuti mwana vraiment batie na kanape mwana vraiment miyo ezobima mwana alikuwa kufite ce qui est dit là on a tout ça barré ma boye en tout cas moi même chérie na ngati mwana ki mwana na nga kufate mwana zotoka kabinzambe nzambe nini do sona talika mwana kangami sona wana barré mais salaki na nuti aya kufa na expliquer pe papa zui col en tout cas papa yebi likamba moko na moko ndeto yaka aza vraiment les bons bergers vraiment abo en tout cas mukola on a fukami abondeli pona donc nanga mona sentir que loko moko vraiment salami na finanga na komi sikoko yemba nzembo wana soki babi babebe bayanga bibaya ya ukoma bine ukoma na zemi tozaki na convention moko ya ba mama na se combattant ma passé à bium to modéré on avait fait zemi mama na basui bona koka na modéré na zemi na bandi na bandi 1 mois 2 mois 3 mois 4 mois batu babando ya otoloti oboti okufi otoloti oboti mwana kufi na yiko duka pasenga bi pasteur cheko pasteur biko ndima ngote boya ngonga bi papa na boya ngona kombo na Yesu ngai tant pasteur alobaka encourage kabiso donc matisaka lisuko ndima na biso yango na to sepela na pasteur aloba na biso maloba bien ngabi plus jamais mwana nga kokufa te akozala na kosimba papa alobi kosimba mwana ngabe na zwi maloba wana nzambe nga na kosimba mwana so na osukola na binzambe nga na kosimba bebe na nga ekomaki pe na kote échographie liboso babi na mwana mwasi na koti ya mibale mwana mwasi na bimi bo chena wapi babi tinga babi mwana mwasi mwana mwasi susu atie ko sala ngabi nzambe ba wana bazaba minganga bango bazotala na pareil mais ngana yebi mutapesi nga mwana eza yo ngana kobota kaka mwana mubali na kobota mwana mubali troisième mwana ngana kotinga bintambe ngana yebi soki balobi na ngana kitizandu na banoke na vie na alliance na kitizandu na sombi eloko mwa mbai na ye na ngona ndako so balobi na ngana mwana mwasi ngana place na sombi eloko mwana mwasi ngana bana somba ke eloko mwana mbai donc il passe matisa kinga kondima moko ti lelo ngana banga na ngali souci na koma na kondima ti ekoma ki mukola kobota nga mama na bota na nga bien soko ketika ngoko sepela okota kata okota ba yesu ke aboti obimina mena edat na kamwe na lali butu tongo tani oyo bakosala césarienne nga bi césarienne nga bakosala nga mote banana kende ki passe ici ma pasteur ayeko benga nga na tongo wana abindeni oboti nga bite mama na boti te meta makamba lobi ma pasteur alobi na nga boya maloba wana okobota bien ngabi mama na kobota bien na kobota na kombo na Yesu nga na kobota bien abina nga zela na vandika na kati wana nzoka fiche na nga esi babongisi yango baozela docteur oya na 10 ntambe nga na yebi ke nga na obota bien na kobota bien na bando tatolaka nga mo na 24 na nga na yokika bima libanda nzoka ma pasteur na pasteur sayaki baza libanda balingi te bakota na foni na bete on est karanga bi na bima libanda na telemi na bimi na tangu na bimi kana komi na porte na moni chéri nga tinga boye na bima bo pasteur na fuka mikaka pasteur abondeli pona nga abi okobota bien okosimba bebe na yo na kombo na Yesu na kotika na manolo banzambe ngana kosimba bebe na ngana kombo na Yesu na kosimba bebe na ngana kombo na Yesu tangu na matika na mbetu bobande na pasi bani na benga bango balingi te oyo toze aka docteur vanda ka wana ngati na telemi nga moko na koti na salle d'accouchement babi yo lokoti makamnyo se koleka kuvanda ka wana koyo na tangu nona ekoki te ngabi tangu na ekoki bande otana na matika ka na exade kovima tango edade abimi nazokumisa nzambe merci tango wana ide ezalaki sute nabota mobali to mwasi nga posa na nga nasala nini nabotaka tango bebango abimi asubi
docteur on a dit garçon a kande tant que nous garçon a vu nzamba kapita ozwa lokumu na boy pe ko tuna na mona ngatenga biso na tuni na ko tsa so incrédule moi ya ko changer le suna ministre na ko tuna papa lo binini ta fondi ka nyenga binzambe merci pour na mwana nga mobali pesila bande ko na nga re misali ya mingi pona nga pona libota na nga so bo mona biso to yakawa eza pona papa oyo même na libota na nga dernièrement j'ai mardi et jeudi babengi nga mama akobela ngabi Nathalie ngabi eza na kende prière po ba yebisa kinga ke ya obela libumo ezovimba ngabi nga na kena prière so na sisi bona ba téléphone ka ko benga bité na ko ya mena kena pa nzambe na nga pona yebi ke tanga na ke na ndaku na ye yembala moko pa mama zali na yebi na nga na koti na nga église to bonde na so na bimi na yebisi ma passer na kena pa mama ba binzo to ya bien bande bona na komi Nathalie mama na nzambe aligabi lipumo matipu makolo tala tangu na kena zwika huile d'olive na mimi na komi kuna na koti na chambre na koti mama na beni mama ngabi mama nga na ye na kombo na Yesu pote na yebi ke nzambo nga na sambela kaza na bomo abi mama tozo bondela o nyonso nga na koloba yo ndima kaka na bandi kobondela na bondeli mingi ngalo bina nzambe papa nga za porter a vie na tango na zokota vie na nzoto ya mama na nga o nyonso nga nazomona na mona ngo lisusu te yo lobi molili ekoumelaka lisusu te nzambe oyo nyonso nga nazopekisa na se ezopekisa makifolo na bondeli na zwi huile na pakoli ye na likumu na pakoli ye na makolo na telemi nalobi amen alamuki avandi ngabi mama nga na yebi ke bible lobi na mapipi na Yesu obikisama eloko moko mabe komela ote mama kokufa te okovivre abi ngabi mama baloko tatola kana mapipi na Yesu na bikisama na mapipi kotala na oli bumu na ote oso obiki oyoki mama biso andimi na ye na nga pe na ndako na nga na vandi chéri na nga na tongo abengi bokilo na le papa ndeni kuna papa sabi en tout cas to lali bieti siko kutaza na pongi na kumisi na nzambe po nzambe na nga koma ko répondre nga même na libota na nga bandi bakite tant makambo na nga eleki awa bayoki akomi prophétesse eza na semaine na nga mokwabi yedi suboye mukungu asui eyebosala mokomoko mwasi ne azalaki na zemi nga nayebi ke bible ezoloba l'onction se communique lokola papa bondela nga nazwa mwana mobali nga onction na nga mpe na balobondela mpo na bato poso oyo nango fo ekokisama na vi na yo eza na se ya moko azalaka awa azalaki na zemi abi Charlotte bondela mpo na nga nga mpe nalingi nabota mwa mobali nzambe asalela nga ndenge asalela nabondelaki mpo na ye ekokisana leki na biso wana mobali ne oyo alobaki azwi ngambo akomaki na zemi ayepa na nga abi yaya balobi na nga na kobota mwana mwasi me mobali na nga akipaa nete nga bi okobota mwana mobali yaka tosakorde na ye ake na ye ezemia bakoti l'échographie mwana mwasi asomba mpe biloko nyonso mwana mwasi mwana wana abimaki na koba mwana mwasi me ntango abotaki mwana mobali ngai nzambe merci mpo te ezosala kati na bomoi na ngai mpo na kosukisa papa pardon naye kokumisa nzambe mpo na libala eliani na libala eliani toyaki tana eloko te bandeko ti vendredi mbongo ezalaki te mais paster ateya biso kondima nateyaki ka kondima ekomaki vendredi toyaki tosomba biloko na ntongo etani ata 1 te ifali tosomba biloko ya $2500 mais tokomi 10 heures nzambe akapita ombumbi aza nzambe na bomoi bandeko tondimaka oyo nyonso paster alobaka na biso yango nde ezokreye kati na bomoi na biso ekokoma 10 heures bandeko nasimbi $2000 $2000 na maboko na nga nabimi na nga epai te lelo nango evance nabonde na nga te nga baka nzambe yo yokisaka baoyo ya yo soni te yo nde osalaki libala yo nde opermetre mpo nga nasengaki volonté na yo na libala mwana na ngai lokola ekomi na suka seke yo nde olingaki libala ngo esalama yo pouvoir mpo na mosolo
nakosimba $2000 nabimi nake wenze nasali wenze nanga ti nyonso ndenge ekokaki yango nakumisi nzambe kapita ombombi aza nzambe na bomoi yo mutu oyaka kati na esika oyo kozala no prese te nzambe asalaka aza nzambe biyano nga nayebi te kati na esika oyo voyage eza libala eza elevation eza nyonso malamu beteli nzambe wana maboko betela le roi de roi maboko betela nzambe maboko betela nzambe maboko mpona mosakoli na ye que Dieu soit loué que Dieu soit magnifique baoyo nyonso ti batémoin clé bajouera nabimiseloka évêque Adolphine niwe de témoin oza mama mwasi na église oyo yo koma négligence asite a batemisi baza wapi bauti lubumbashi bazongi atomona bango te na epai ya komi bamama nyonso tu na rema soki eza modele bokoki kolanda na baoyo baya apart évêque Adolphine moto aza ndakisa mpona bino Isaïe nazoki tala kotémoigne te na banda communion na bato nyonso tu ya communion tozalaka 10 na réunion moto atikala na nga ngai moko na 10 wana Isaïe bapasteur communion badi le 14 février naza na liste na basignature nyonso tu baza te sauf ye ta loba noteyaka nie eteme bakobimisela yoka ye na lobi ozomona ye aya kutu la Bible nous a mokanda na Matthieu 6:33. Ceux qui t'osent, tokotanga na kombo na Yesu. Amen. Bible lobi, cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Amen. Amen. Timothée 4:8. Exerce-toi à la piété, car l'exercice corporel est utile à peu de choses, tandis que la piété est utile à tout, ayant promesse de la vie présente et celle qui est à venir. Parole du Seigneur. Amen. Donc, dans qui je dis, Amen. Donc, je vérité fondamentale, remerciez Dieu où vous êtes maintenant. Remerciez Dieu où vous êtes maintenant. Et lui, merci. Et si ka oyo za koyo kozela tena comme si ka moko boye nena pesa nzambe merci amen donc tela ka si ka yoso yo zali pesa ka nzambe na yo merci amen toti kota la Bible na biso na mokanda ya Matthieu 6:33 babi na biso kuna chercher premièrement le royaume et la justice de Dieu babi et tous les restes. Et tous les restes c'est nini oyo nukakawana ombo olibal osukini babi oyo nyonso etikali babi ekoyeba kopesa mela yo amen babi teke bakoretire yango soki ozoni kobokonzela nzambe ke tout les restes wana ezala retire non babi ke oyo etikali wana ekoyeba kopesa mela yo par dessus tout amen donc liko batango ozoyaka na église yaka na luluka bokonzi ya likolo so na insisile matela parcours mpona ngina tali so lolenge nini biso tolinga nzambe bandakala waliso bazale mosusu mpo sheri na nga abengami na ministère abengami awa pasteur église ya mutu nyonso toujours te ebandakala banda koservir nzambe d'ailleurs boyebiki ngai na bandakala ngai nazalaki choriste sheri na ngai azalaki ligueur kuna na église oyo tozalaki protestant tobandaki kuna donc tobandaki déjà biso tolingana te oyo bapayen moko boye bakutani me tozalaki déjà na kati ya elanga nzambe tozalaki déjà bato oyo bayebaki déjà yesu amen donc yango babi luka nanu bokonzi ya likolo ntango oyo oluki yango babi et tout le reste vous sera donné par dessus et non pas retiré amen et
cela prouve que le Père prend soin de ses enfants, prouve qu'il est notre Père. Papa est ma reconnaissance, soit la mission pour Zanani, papa la mission dans la papa na yo. Donc c'est les alliés moteur et amaya souté, avec un créateur na ye, maza papa na ye, mais yo na nga souté et amaya souza maza papa na mission. Aza papa na mission papa malamu, papa sarabana ne peut biloko, ya malamu. Donc il y a plus qu'il est notre Père, nous pouvons avoir l'assurance qu'il prend soin, qu'il prend sa place et remplira son rôle de père. Donc, à son place, là, père, on remplit toujours le rôle, là, il y a tata. Là, tata, mon côté, abandonné, bana, là, avant qu'il y ait pas voté, bana, là, bana, là, comme à ce côté, là, c'est qu'à ça, papa, mon voisin, a bon sens, amen. Mais papa, oh, malade, après, il a toujours soin à bana, là, elle va toujours remplir le rôle là-bas. Papa, va se tracasser, Minerva, la bana, papa, mis tout ça, bana, là, barolia, nini, à où ça, ni au pour que bana, ne balia, bana, ne base une indication bien, bana, ne base un fait, tant que je m'en a bango, tout le monde a ma famille, que papa a bêti tout le pays, na bana, amen. Bon, soy papa mokili, azo beta tout la bana, bon, papa, oya likolo, ansani. Donc, écoute, alinga biso makasi wa beta katolo pour la biso, makasi, amen. Lima kenzambe wana, ago remplir toujours rôle na ye, ya ki papa, amen. Pendima kenzambe wana, alinga kayo mingi, pe a comprendre toujours soin na yo, amen. Babi, quand votre regard est entièrement fixé sur le royaume de Dieu et sa justice, alors Dieu dit maintenant, je vois qu'il n'est pas bon que l'homme soit seul. Il est temps de marier, de voyager, d'être béni. Amen. Babi, soki ozo lukana nubokonzi ya likolo. Et on habite dans l'église lukaka bokonzi ya likolo. Biso ke na l'église c'est pas luka mabala. Tant l'église nous connaît bokonzi likolo, tant luki bokonzi likolo, nzambe na akota mwana na serva kanga malamu, mwana na sala lingi ngai, mwana na sala ya kangai. Babi ekokoma siko tango ni nzambe atalite, mwana na oyo zo servi ngabo abala na ngute. Amen. Dès pas nzambe obake, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Il faut mwana na siko sali akutana na yeye. Nzambe ba kotala aya mwana na pe, ezape tawo mwana na sani a voyager, ezata au moins la personne à Sala, ezata au moins la personne à Zalabonama pour vie, ezata au moins la joie et non collier à Lukaka. Mais ça va les guider pendant la bokopi, il y a Nicolo, Kakama Nzambe, Kokama Nzambe Futaka, Kokama Nzambe Futaka, Kokama Nzambe Nzambe pas Kokama la yo, Nzambe pas Kokama la yo. Théâme connaît que Dieu c'est pour la kaka. Mais quand je yo attends lui prier ni, yo musala pas kosenga, Nzambe pesanga, Nzambe libala nangai, Nzambe na libala nanga. Souci dans l'église de la suscité kaka libala. Babi chercher premièrement le royaume et la justice de Dieu. Nous quand nous considérons le royaume Nzambe, nous se koyeba kopesa melayo. Babi nous yo se darango kaka, matabi c'est pas Nzambe. Nzambe lingine auto servir ye, Nzambe lingine auto luka bokonzi na ye. Amen. Nzambe koyeba kotala, mwana wali kamuneza la voyage, mwana wali kamuneza la libala, mwana yengali kamuneza la bonye. Amen. Et babi kokanga la Nzambe saka nini efutaka. Mutu akosote kokanga la Nzambe efutaka. Tant vous avez vu la mona ni suzuru banzama mususu yaka mosala Nzambe za pasi mingi. Mosala Nzambe za pasi mingi te. Eza la bénédiction makasi. Mutu akanga la Nzambe mosala Nzambe ifambo lipe eza makasi. La Bible dit mususu na banzama biso ba témoigner. Okomonde la na yo te. Okosenga na yo te. Okoza no ba jeune te. Okobunda te. Okomi ba retraite te. Mais za matali kama nene yo za fidèle pa na ye. Nene yo sala la kaye. Nzambe basala nini apesi yo yango. Salela Nzambe na motema malamu. Salela Nzambe na motema na yo mobimba. Linga Nzambe toki ba témoignage oyo bandeko bayebi kopesa katikati na esika oyo. Amen. Toujours dans la Bible na okanda rite. Au moins ndenge nini rite. Tango bokilongo na umi ade kokufela mobali. Alikasa kabonela bango
kotika ata mokolo moko te quel que soit problème nyonso oyo nga na kokoki kokutana yango oyo nga na kokutana yango nzambe nga na kotika yo te babirita persiste dans sa décision de suivre Naomi avec ne me presse pas avec compréhension nga ne me presse pas de te laisser de retourner loin de toi amen akoya kipenza aobi oloba ndenge omasokita compréhension nga te natika yo Youssouf le mal ensemble, mon gars vient à côté carotte. Passez à la côté carotte. La semaine qu'on va témoignage, mais il y a un témoignage dans la base de l'état de l'église haute. Place nous sommes dans la cosa. Nous sommes dans la cosa. Nous sommes dans la Rita le baki bongo. Abi kubenga la gaite. Côté kanga, côté côté la coca malayoka. Limon sene kokoma libota la gai. Abi famille de kokoma yangai. Nous sommes dans la kokoma pe. Nous sommes dans la gai. Parce que Rita secret de femme il y a Naomi. Est-ce que le secret de femme et c'est pas la capitaine Bombe. Oh, il a passé, il a battu le bosson à yo. Non, le bacanini, ils sont pour tenir un problème. Oh, le bacanini, l'homme qui vient sur l'église, soit que c'est un problème, ou soit passer à comme il le balayer, et là, il est à Kanisaka. À commencer l'église, lui, il a recommandé qu'on s'en là. Buzalaka bongo oyo nazolobeza koutala mitema na bino bokomaka obandi kobendela moke moke obandi koluka eglise nini nga na kokende eza bongo awa nakotika ye nakende wapi nabalani awa nazwi mwasi awa nazwi bana awa elibota nde ekoli mpe awa asika kende wapi nyonso olobani obandala nanu obandali koyamba abi jeudi obandi kobenda na malembo otikali dimanche dimanche oyo obandi kobenda na malembo ekoki ya baintervalle après l'intervalle omona kaka osali nini onimwe omina oseka nzambe te qui était possède de la promesse de la vie présente et celle à venir amen kokama nzambe eza ya bapromese oyo ya vie présente mpe na oyo ya mikolo eza koya kamama nzambe kofuta yo ekopesa yo bavoyage oyo olukaka ekopesa mosala oyo olukaka ekopesa libala oyo olukaka ekopesa bana oyo olukaka ezoyoki nini elobela kuna moko te amen elema tokumi na saison tokola toyoka batémoignage na bandaki silelo mpe nazosala nini nazokoba toyoka batémoignage bongo na bandaki mpe nazosala nini nazokoba soki mpe nazoki bana nazolakenge na kozwa mpe bakoko awa mpe bakoko awa nde naza kaka awa mokolo mosusu nasepelaka ezalaka sœur bebe kwami tozalaki na kati ya ndako kuna ezalaki mwa problème na mosali na nzambe azalaki koreproche ami bebe kwami na ye komona yo mosusu awa te biso machalesi biso tokomi mpe okotela bato biso toza koprie kaka atika tokomeka tomesa akotela bino siko ye moko ye kobali paster ngai soko bengani nga na kokende te paster na koporte ye plainte amen biso wana toseki tose mais soki ezalaki yo ngo bato mokolo wana paster dalele eza nini na kei aye wapi aza telema na bebe kwa ese ye aza eglise yebi obi soki paster ebale boye na kati eglise tokola bala nzambe tokola lipamo wino nzambe polo nzambe soki asinda na eglise obike lipamo wino eza na eglise oyo eza na eglise oyo bato kuma kolenga ntango ye bato kota kuna sokoza eglise ezalaka somo amen memero bebe kwame bato tobenga na kokende te ngaka na eglise oyo ngaka elonga te awa epe azalaki pepe na le awa pate ya na kokende te azala kokende te ngaka na eglise oyo ye ayebi eloko nini nzambe alobanga yakangama kaka na eglise oyo pasabike lipamboli na ye eza awa na eglise oyo kota bana na katemoyesha sango malamu nayebi te na ndiko kolanda ngo na pokwa bikola bitambola bikotakota okende place batiao maboko ememela yo baproblème okende place oyo oyebi te okenda kozwa baproblème ebele amen kangama na nzambe oyo ntango okangama na nzambe oyo okozala jamais dessus
ancien nzambe apambola parce que témoignage na yo na sepeli nga garçon gatelemi aloba mpenza bon aofinga nga okangela nga omata nga na kokanga makaka na yo na kotika yo te. Amen. Est-ce que moko asi aloba so ça sincère o baloba yango na église oyo bakoka 10 te bakoka 10 te kangama na nzambe tokomi na 16 ans nzambe aza na plan kitoko mpo na yo nzambe aza na mabongisi kitoko mpo na yo nzambe eza yebi futur na yo nzambe ayebi avenir na yo ayebi nyonso olipamboli ntango soki komi pembeni yo ozoluka obima mpo kata lipamboli na yo te kokata yango te kangama na nzambe abe efutaka ekomemela succès ekomemela protection ekomemela avancement nyonso oyo olukaka okozwa yango. Amen. okozwa yango olinga nalobi lelo bayi na oteya parcours mpona aloba nini nalingaka natalisa batuke biso tosali nzambe nalema te tobanda kosalela nzambe kala. Amen. olobi tobandaki koservi nzambe tozala na lwapula na lwapula na place ofandaki ndako eza monene nana baleki bana mike baleki bana mike foto mosolo papa bawa memi mama memi Josma do baleki bana mike shiko bina masoko mende awo ngabe o mabandi na yo o le me bandaki na ngwala tobeki mike. Amen. Bana wasoma na batalo bitalo ngesa papa zo kupora bana zo seka. Amen. Yeleza bongo te yeleza bongo te Amen. Tu veux pour la bien-aimée, tu veux pour la 113. Quelqu'un n'a pas sur adresse, quelqu'un n'a venu Kassavu. Sur on a zone au Congo. La venu Kassavu, on a pour la pointe 113. Nako omona mukele na ngomoko. Yamona ndako biso tozalaki. Bande ko tantu vale na pour la 113. Tozalaki ba parents na ndako ya biso biso na moi. Là où la soka connexion. Mama na simatana mukuna na salle d'attente. Na salle d'attente. Bomoni nezana bakiti moko mabaya. Ezaki bakiti o le modèle tozalaki nango. Amen. Mais loko ni nezaki important pour nanga. Nazalaki à l'aise, nazalaki na kimia, nazalaki na komitungisa mamoko te. Ozo. Kokoparato mobali yengo na mobali mususu. Kokopara vina bino na via bato mususu te. Okoyibisa mobali na yo, okopisa ye, bali yo la bosi mbala wana la bosi mama wana donc changement là mama bonto mai na ndako wana muzuma ngina bekina balance ngana sherina na tayari sema ko balibala ezapie ya kotanga ngo e bandile nsusu na nini mais libala ezapie ya ko vivre ngo e bandana ngo kala kala wanda ko ba to na biso kaka biso mibale et ça passe pour l'homme sous ma semaine qui va tomber en pas chérie là pour que le matin là bilo mibale donc on nous abonne bilo mibale to banda ko banda kala na ko to ko sa musala nzambe te to lele ki biso déjà banda kala quelle que soit situation ko ko za ndenge ni mbe bali ka batoro balilana balilana na bango. Amen. Yo mate ya ko linga molinga na bolingo ya nzambe amour divin. Amen. Amen. Mais là on va porter ton linga ki nzambe makasi toujours bana biso ndenge nazo biso fa na yana ba photo wana mona tonemi Josimar banemi kikusa alevora toujours kende armée de victoire la Ciné Palace kaka place tozalaki wana katavubu si okokoma ate tokokoma na biso moi ezalaki so prière après midi omosani nasuku leleki na biso na basenegala ntaba wana tolemi mwa ntaba na biso na kongo esi tozwi makasi toke na biso. Amen. Tu comme la maison de l'église, tu sens bien bien, tu sens qu'il fait problème moko et ça c'est. On va te dire le bail, on va se passer le monde dans le monde comme et loko
te tolingaki nzambe makasi tike ezala te me tozokende église me ya motu ezali totikala kotika ata mwana moko te na ndako omwana tikala bakoko ne biso tozokende eloko wana ezalaka te bana biso babandi église kaka nde babandaka bibebe timo bakolaka amen totika ata mwana mokolo moko na ndako te amen tokokende tomemani toke biso mibale tozongi biso mibale amen Nana osoa o mane so ofisa ba jeni mutu makasi te oui ce qu'on a dit tout il fait est-ce que le maman arrive malgré bat balobaki on voit qu'il me lève bango basui de forme mais là on est qui sans forme mais là on a demandé que forme kota amen ala biso tozo ba na bana na biso ba photo ezali o tozo ke dessiner par le roi de minga ba photo ba ndaka moi sous ton papa mais moi moko wa ate ba umbale boye ba kangi photo tant sur la simi moko yeba simi moko ba kangi photo si na para to wala ko kelele ni ba 5 heures déjà le roi de Yabana, on se retrouver dans la libanda, la fin de la libanda, la zone de la libanda pour le dérangement, chérie dans la côte, la carte de la David va partenaire, la bakit de Boussoana, il faut un tarabou. La journée qui est bon, on a monté ma moko, exact. Souci moko, exact. Donc, la ligue kara, Zambé. Donc, et nous, on peut. Non, mais on a bien cherché premièrement le royaume de la justice de Dieu. Tout le monde a souffert, il m'a dit, vous avez reçu ma femme, on ne va pas en Zambé, et dans la côté. Mais tous ceux qui ont de la biso kaka, église. On va dire l'église. Au sein de la coca en Zambé. Au sein de la côté, le côté, mais Zambé, il y a eu pour ça, mon thème, na yo. Et tout le reste, c'est qu'on va toujours comme ça, dit, qu'on peut ça, mais la yo. Bandeko. On a la route de la mikate moko. Na lopula wana mikata misaka fixé na prince Kasavubu jusqu'à ce que on a donc tambala na beta pata mikate et comme 18 heures pata robote bandi na tiki adrien de faire la mikate bon mikate wana ndenge teka maka et teka maka ba makasi ngana tiko bo on a pas souci avec moko et ça ne passe pas na wala wa moyo moko kaka ya mukera ne kokina mo amen. Nous sommes dans la Zambie. Et moi, pas ces années, jamais. Natuna, elle était pas passée, mais le son moi qui a fait le tour à Bénin. Est-ce qu'on y a un bail Yesu? Vous êtes raté. Voilà, je suis en train de me dire, on a dit, à Yesu, à Zambie, soit mais binoté. Bilokana ngwaza mbongo ebele, popi anga mbongo ebele, potomata, toza bozi ute, lukana nwa yebi Yesu. Leso abino shola yezaki oya yamba Yesu pazo banga Nzambe. Amen. Nzambe wana pe bakritere msusu nga moko na yebi. Yongo le longa la za, moi so za la plus heureuse. Amen. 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 Pona nini, pona shona ngeza lati ya malamu. Amen. Oh, ma frère, Bazate. Tu as mal un peu baïa. Amen. Oh, ma frère. Oh, il est venu à mon tour. Babi ko kiti sa mon tour. C'est pas un monsieur comme ça, il y a dans la table. Ok, ne me pas voir un jour à rotiater. Il y a un moment à l'eau. Oh, non, le moment à l'eau, c'est 5,5. 5,5. Non, mais c'est rien du tout. Pas juste pas, il y a mal au raté. Abani le mususu. On a dit omi odiligra kine. Fayo kodi na ngate yo. Bata na mibali bata na yo. Donc comment le babo va faire? Bata na mibali bata na ko yo otanga yo. Ayo yo mo pusa na pembeni na komi resta. Bata suya yo. Naba 12 heures. Il faut voir Moutou na Moutou. Elle est qui naba 12 heures. Quoi on est fait, c'est le comme ça. Amen. Et même la kaounde, on a fait la croix rouge wana. Et là on a pilifine wana mikemo yemiwana. Donc vous avez la série là, c'est comme le zombie à Bissou. Vous faites c'est la vidéo comme dans la journée et le final. Vous avez
pourquoi bassin nous payer na sani bolo. C'est tout. Amen. Tala batamadwana parcours na bango. Adolphe na kapitao bauta musika. Na ni ko mbanze mwana sika. Bauta pe musika. Pona loka komo bakomi. Kama sheri na kazi ya katika katole na wanabiso. Na bana droit pe na ile mbongo ende ngesengeni. Alika bwana na masisa baklete ba omeso. Tashi mutaba na mbongo tile waza na mwana te. Ya ligi kaka kobota. Mubaya zana no na vite. Sungana bana ngato zokola. Tokumile ekispe milai. Amen. Viko rapoto ebi Yesu te. Kama muso yamba Yesu te. Parce que zana loko nzambe kati na ye. Comment na pamba te. Amen. Lakini alipula wana ndako na mkeba kiti na sio tena sada tatu yopenda kubimpoda sada tatu omana bakita mabaya wana exact yango kaka zaipe bien na bala biso mais loko mozo na biso ke tokanga makina nzamba mais to lokwaki bafula ndenge nini nzamba yako pamba ya biso kana mbala moto senga kipe mobile ngazika mission de service moko boye bake osala audit kuna na Goma etango ake Goma wana azwi mbongo ya ebele mbala moko to salisi bakiti et va Didier la bosse à rater, tu sais ici bakiti, tu sombi congélateur, tu sombi vitrine, tu sombi mettre au nez, ne papa Noël bien voyé le moins bête à mon kebo, tu sombi mettre au nez, ni au solambala moko, et tu es qu'au Zwanda quoi les bosso na Bukama, na Willeri, so le ka Willeri, t'as le pain au moko, Bukama kaka ya coin wana, des pas une dame na seul bosso et salaki. Mais na Bukama tu connais pas le monde qui est aujourd'hui. Ndako ndo ko lukane na bina boka izaka la prime mususu ba pesi so prière kolotaka ko banda ko futela bonti na studio moko boye ya bakita mabaya ya bateva noir et blanc ya baba mbeto mikewa bokisi ko na niveau moko ya bien amen nyoso eza nani nzambe po mususu na ko nini bokonzi alikolo amen na fani banga susi moko ezala kite to fani Bukama nzamba wandiko mateso oyi na Bukama ezalaki mbanda ngai pala osala bazaka le mususu mona bazaki na place moko boza biloko bakati bino fin du mois d'amda quand j'étais sur le cap plein bana na bana ko lia bien bazolata bien amen nzambe soko na lika na nzambe kama ina tokome na Bukama prière kaka sam bana batika na kate to Bukama to yebo senge bosenge na lobake eza nzambe nzambe bibisa biso na makasi amen bosengeza nzambe mutabimisaka biso na makasi tanto komi na bosenge wana tofandi mpe ndako ezalaki bien ese bino mokwanaki tozwaka baprie ya likolo yaba bi remerciaka nzambe epai ozali tanto tozwaka baprie ya likolo tokoka mpe kofuta yango nzambe azalaki toujours au pouvoir na babesoin na biso quel que soit prix ya loyer ezalaki élevé mais nzambe azalaki toujours ko tobima place moko te na baniongo ya bato batikala kotonga biso jamais mais biso totika nde mbongo biso totikaka bilembo tofanda bosenge ti tofandi bien bambulo boyokaki topesa wana mais ekokoma mokolo moko boye nzambe ayekopermettre nga baeza nzambe parce que bana bakomaki komonaki ale mosusu esika ezosimba te condition de vie ezosimba te mais leo bandoko sheri na banda bamingi biro na ngai eleki ndako na nga na kitoko lobaneka tosombasi loko boye mpo na ndako akobayene kaka so ndenge azosala mpo na ndako akobayene kaka mais azosala plus na biro nde epai asalaka mosala ya nzambe elaki ndako tolukaki na prix wana te mais nzamba ye kopesa biso yango omoni ke sheri nanga pa lembaka yango te tozofuta yango mpe mikolo nyonso amen mpona ezonga nsima nani ya lisusu boye oyebi ntango biso toyaki na église mosusu epai nanga osambela nayezoke ata balobi na bango na sheri nanga azambula baproblème eyaki batelemelaki wana na makanisi naso ezalaki na makanisi te ke église oyo tolongwa na biso kaka balingi biso te tokende na biso na église mosusu
makanisi wana kuta ezalaki te me nzambe mpe kaka moto ayaki provoke circonstance wana mpo amonaki ngonga ekoki mpona mosali na ye abimisa ye aya kobanda mosali ya nzambe mpo yo na nga tozali ya lelo tosala nini topambolama po soki yo oyaki te yo mpe ndaki kopambolama te mena makanisi na yokaisale komosomaegizoalepa mosusu tozalaka nango te bambula nyonso biso tosalaki kuna seri nanga nauta mosala ya eglise nanga nauta ndako na memi bana nake eglise tozokende koserve nzambe fidèlement amen nzambe apambolaka moto aservaka ye fidèlement amen po totalaka kaka batitude ya bato tozalaka batitude ya bato emotofaloba soki nde serve nzambe na armée de victoire soki ozwi mpenza bato lolenge wana ekozala malamu mingi bana nzambe totika kolobisa mosali na nzambe kolingaka te ejo ozalaka na problème no mosali na nzambe kozoma apeke na problème mosali na nzambe mona ye luka silisa yango parce que soki oza problème mosali na nzambe eza yango lipamboli te mosali na nzambe baza ba représentant ya nzambe awa na se amen nzambe tomonaka ye te me tozomona ye na basali na ye toteya bino atolia banyonso omokoso esalaka mpasi na bosenge tofandi boye mwana azolela nzala tata boye eloko eza te osheri nanga lobana bibi na tele na baba alebisi na komona moto akokabelanga eloko te nga mpe na mese eza bana biloko kosenga epai ya bato te amen omi na fandi mpe batali oluki mikoseki ma olambi mpe nyonso mafuta ole me oza kaka lele l'église mpe soki ere ekoki okee na yoka ese yo kosala bongo te mpo boyaka lisusu nazangaki tike nayebi soki obimi osali pa okei na nzela nzambe akosalaki ozwa mpe tike sala na premier pa oyo etikali nzambe akosala nini akokokisa yango amen akokokisa yango bana nzambe bana rema ela rema ezaka eglise moko deja epambolama nango amen me ndoko nzambe atalaka ya nini bamotivation motema na biso bamotivation motema na biso ezalaka malamu te tala lelo bana oservi nzambe tala lelo nde ozoservi nzambe ese oservi ka nzambe leloko bandaki koservir ye eza point d'interrogation amen oyo lolenge moko oyo bandaki zelo ozalaki nango zonge yango nzambe akoyeba kosalela yo amen nga na moma nzoto nde na kolata na moma nzoto nde nasenga biloko kolia naklela te oboye na boye me nzambe ye moko apourvoyaka na nyonso soki na bino selo na iso nzambe ye moko apourvoyaka na nyonso amen naloba kwa natungisaka mobali na ngai te kele mosusu pesalaka mbongo mikolo ezoya pesaka mbongo nasalaka ngo te nasala yango te onesemo na biso me bamama lelo le 8 mars ezoya soki bana bandi deja liputa le 8 mars yo mpe mama nyonso liputa ya le 8 mars makambo nzambe atushe ye moko asala pesa yo tanso yo kosenga kozala moke me oyo nzambe akoyeba kopesa ekozala malamu meloko ya biso esengeli na biso toluka royaume ya nzambe mpe nzambe na justice ya nzambe mpe makambo nyonso ezalaki kopesamela biso na pete amen ezalaki kopesamela biso na pete nateyaki yo mate ya kondima awa zala mwasi ya kondima zala mobali ya kondima ereba nde tozoloba ndenge mpe na nti etats-unis awa tolobaki yango ifo meme baministre meme bato minene babima na eglise oyo esoki somo tozozela bato minene babima na eglise oyo tokona yango mpe kosala nini kokokisama eza moto ya mosusu oyo kondima nesala nini esala amen soki nzambe alongana etape kolongwanwa mpona kokama mpe meye mosenge eleozala busujano oyo soki moto akomi moto akamwaka kaka eza nani nzambe nzambe ape aza capable ya kolongola place ozali me bandana ya koremercie nzambe wana na bisika oyo ozalaka na mesa moke wana olala na bakita maba ndelokoma bakita plastique wana ofandaka bandaka ya koremercie nzambe ntango ozoremercie nzambe nzambe ayebi oyo nini ya malamu azobomisela yo mokelo ofandi mpe na kanape boye ozokumisa nzambe mokelo ozotala ekran plan na yo ozokumisa nzambe mobandaki mpe na ekran noir et blanc amen oyo nasali awa babanda kosala yango mpo nzambe apesa bino papa bien afanda boyemo wanzalika senete obandi ye ozobebiye sa papa melano oza sucré amen il faut bandosala yango c'est possible soki yango bozodima kopambolama awa dozwane babiye wana mpo mapamba papa nyonso soki abosi bana na ye asepelaka amen mobali nyonso abosi bana na ye fo esepelaka fo liaka oyo eza bafruit ya malamu ya bana na ye
Pour nini ameni asali musala. Amen. Et ceux qui peuvent Noël, ceux qui marient maman te, ne voient qu'on peut s'appeler 50 sauter. Amen. Après ça on appelle. Et ça va être pour faire dire, pour faire offrande. Mais à mon kabaka, à ça faut pas là. Amen. Quand on peut se faire ce moment, pas qu'ils ont mélangé, à dire à moi nanangai. Oui, action de grâce on peut ça nous dit, on peut se faire on peut. Mais à quoi kababa les arabes malamu. Et dans la cabane, on se fait pas vu pour ça cabane parce que moi ça n'a rien pas de la rappeler. Bah cabane. Bah bien ça me demande dans un bon bébé. Allez là, un jour on va nous voir saluer cadeau. Naï pe. Na kolinga pe un jour à mon affaire, yopé au cabelier. Ça cause un gratte par exemple. Là toujours na gratitude par exemple. Zambe wana yebi. Namba ima kamuni surtout mbono no ba 2014 namba ima kamunini azobongisela yo tongona ya moto ngoma ba bisika na biso ba koma villa capital yo ko telo no ata ezaka lewa tongona ya villa na fo ko kita mais comme si ko velo ma résidence capital tozo contre la possession ma bisika biso tozali to continue ma possession nango et là on se pas exemple des impossibles tant qu'on est église mais à la fois c'est maintenant vinokaka sikoyo kaka na mokolo moko na mbongo moko ye kaka okonika malamuso nzambe pe abongoli histoire ya vie na yo amen et par exemple pas possible okomonga le fait que okena mosala na biso élévation ou promotion eza mpo na yo yango echange mpe histoire ya vie na yo echange mpe parcours ya vie na yo kaka sikoyo amen amen lisale nzambe kangama na ye bilo mosusu l'internet biso babana biso tosalelaka nzambe tosalelaka nzambe moko te yeba moko te yelaka na ndako mosusu ya église moko te afanda moko te ake soki wapi na mokolo église ezalaka te tolobaka mardi jeudi dimanche biso toza wapi na kati église badere medanda tozalaka te baleso yokosambela mpe mosusu mwana moko mpe azalaka église te ese yo mpo osalaka moko mpo na libota na yo ntango oza papa na mama eske bana no bazala bana no tiki bakowa point d'interrogation oyenzalaka baposa motema na yo omona mpe eglize okomi kobalisa mikolo nyonso omona mpe image alobi yango abi akendeki nasala présentation mais lesali nde prédete mbala moko lobi yabisikake mbongo ye pambapamba abasi bazobenganga zwa motuka bato bazoyebisaka zwa mbongo bato bazosaka wana bisaki biso te mpona nini fidelité na ye na nzambe esali nini efuti ye amen okobetela yesu yango il va conserver les attitudes non positives vis-à-vis à Nzambe. On va nous dire à Nzangi, on va dire que on est Nzangi. Si on va liété, on va dire que on va liété. Mais Nzambe il y a des temps la commission dans la route de la ligne, mais c'est bon attitude na yo zalaka, ya malamu, musozo mona yo, alors il y a yo zalaka bien. Mais on a la qui me fait nzalem susu d'un jour. Mais on va attitude zalaka positive. Quand les gars on doit comprendre on gagne mukolo moise pia katolie kutude d'un jour. Mutu asunga yote benzambe nde asunga yo. Kwa confiance pas dans l'autorité, ça confiance pas nani ya Nzambe. Kama Nzambe saa nini efutaka. Litandimaka teke un jour akobala Boaz. Akobala ile Naomi pona Boaz te. Mais Nzambe ataki fidélité leva Naomi. Nzambe ikopesa libala na meloko ebele. À cause de la fidélité na ye tant on yozoka kama Nzambe makamu nyonso lukaka Nzambe akoyeba kopesa yo quel que soit likambo wana ba quel que soit monene likambo wana Nzambe akoyeba kopesa yo ezala makamu susu yo senga na yo te oluka te biso tosenga te si tokoma lelo bamosusu tosenga te mais Nzambe aye kopesa biso yango tokendela mosu bandako mosusu nyonso oluka ndako nga na sepeli yango sheri na nga sepeli yango te sheri na nga sepeli yango nga na sepeli yango te Nzambe ayebi oyo nini abandaki kolongisela biso eke soki bazola ye bakumisi mpe Nzambe ya kapita waza Nzambe eke bosalelaka Nzambe ya solo amen mpona baungu ntango oza baminisi bango baungu bake na dezo ya kuna Nzambe azomesa bango azokitela mikolo nyonso mwana ezokita mais baliso kuna batembele bazokaka na juste bongo nazalaki nanga kuna nazalaki bien amen yango batembele otikaka nene mosusu bien ozongela bien a cause basusi otikaka mosusu bango bamoko ozongela bango
mpo na nini ozomona ke nazomona lisusu boye te nazosala me mafuta nasala kangama na nzambe amen tala mani ke bikosuzoni yango eloko moko bakomi komemire bakomi kotuka nzambe olie baremercie na nzambe mpo na mani wana naye kokitela bango na ndini komemire amen bakomi kosenga nzambe apesa bango ngombe bakomi komemire bango se plaindre nzambe ndena kopesa biso ngombe kuna zononi aso bambisi kuna zononi bakokom kuna wana bandana koremercie nzambe parce wanai kobuka place oyo bango balona te epai bango balona te barosaki te me baza kobuka olie bapesa nzambe merci bapesaki nzambe merci te bakomemire yango nini ebai kopesa nzambe kanda amen koso mpona ni bolingi misusu nzambe akomai kokitela yango sikoyo bali bakai ntango bakai wana ezokita bolingi esili te mosusu ezoya mwadula bomba eza te mosusu ezozala monoko mosusu eye mpona nini batutu ebaka koremercie nzambe na moko ozozwa lelo nzambe azopesa yo remerciaka nzambe ndenge oza boye remerciaka nzambe kumisaka nzambe amen boni baza lolenge oyo ozali te kumisaka nzambe komirmiraka te koyimayima te zongela nzambe salela lolenge obandaki kosalela ye obiye kosalanga mpasi kwa motala nzambe azoloba ngai batarimo bazokomprendre ngai te namoni mpe mateyela te nakoteya susu te naosala boye te engala boninga mosala nzambe alobaka bien tosalaka esengo ya papa oyo mpasi abomaka nzoto alalaka reta mpo na biso afanda mikolo nyonso babuku plein mpo na biso afanda nyonso na kopesa bana oyo eloko nini simbaka motema na ye kosala jamais mais vous avez on peut même aussi les hommes mots t'aider vous avez même qu'on obéisse à aider aux âmes bénies amen amen rema linga mosala nzambe linga nzambe bapauvre les choses de vendre foi na ye bana Israël basengi bongo Moïse eka liboso ti yango basalaki Moïse akota kanate à cause ya bamurmure à cause ya baplainte na bango tomoni ke nzambe apesi bango eloko balukati bona misulima bana oliango esila te mosusu ye mais suka nango basukaki ndenge nini ezalaki mabe mingi amen et bakopesa ce que vous demandez mais pas à protestant oyo oza yango nzambe akoyeba kopesa yo lelo vino bato bazomona yango boye me bayebi lobi na yo te bayebi avenir na yo te nzambe kaka motu ayebi yango biso mosusu batekaka biso lelo bana batekaka na botaka bana nga lelo bakoli bana lelo basisi basclase amen amen pesaka nzambe merci pesaka nzambe merci. C'est ce qu'on a besoin de la vérité fondamentale à remercier Dieu où vous êtes maintenant. Et ça, nzambe loko ati ke mbula ko ezaki mbula oyo yasinisa yo ayetika kobiliso kaka place kubali koyimate kosonisa bato te zalaka neta moko ya bien amen zalaka neta ya bien rema église na biso ekomi ntango nango 15 ans tokipaki mambo mbongo te lobi na 16e année eza mpenza obligatoire mbongo fo eza nini eya ifo mpena mbongo yango ofandi bo papa serati moke zana seisa oyo omelaka secret ondimi yango yo papa zwa seisa yo oyesu bademande eza yo yaka nde pesa ye amen po eza droit na ye eza droit na ye il faut azwa yango omutuka parce ezombongo basombelaki amen biloba biso pele tokosala yango ese fende olebaki yango na église nganga osombela paster mutuka liboso ebiso atikala na témoignage wana ntango oyo baa mercedes apembe mercedes esila amen nga nakanga témoignage wana foso mutuka oyo ya mikolo oyo wana eza mabe te esokoba eloko nalati ntango alobaka na biso veso nalati tel tapesinga eza esengo mpo na tel wana amen soko olingi nzambe si vous voulez que Dieu change votre position remerciez-le soko olingi nzambe achange position na yo yo pesaka ye kaka merci biso lelo baposition echange mpona koyeba koremercie nzambe mpona koyeba kosala nzambe mpona koyeba kozala fidele epai nani ya nzambe toluka te lelo bato komoluka vi ya presse bato komoluka vi ya mbangu akende o église wana bazofula oke kuna akende omona makambo na yo amen parce oyebi makambo ezalaka na temple wana te na conseillera bana nzambe kolinga n'importe qui tatia maboko na moto oyebi semence nini akopesa yo te po bino bolula bikendakenda nakende kuna na mikolo na okenda okuna
blandaka ba témoignage na biso oyoka kuna oyo ozokende makambi ezawana ta mzuri ina bosenge to banaye ko remercier nani nzamba eko sala ke abimisi biso epai tozali bien aimé reme komi tango na biso vi na biso ça nini échanger et komi tango ba statut na biso ça nini échanger yo mabona umbele célibataire ça nini o bala yo zokamona to ça nini o bota yo les témoins maman riete yo soki yo balongola ki ba trop abota ki bomo yo ba trop yo ba les alliés pour ça nini o bota mais zala mutu akondima ekomi temps so tomona changement na rema bozwa bapromotion bozwa misala bozwa mabala bozwa mabota bambongo oyo nyonso tolukaka tomona yango ekokisama biso lingomesaka yango binomomomesakaka yango ekomanya kofiofili ya sopeka na zomelaka esila kati na biso quelque soit age na ye nzambe azotala age te nzambe ayebike mobali mpe azali bokokutana na ye mwasi mpe azali bokokutana na ye nzambe wana ayebike misala na yo abindeni yo azobongisela yo d'élévation kitoko betide noyo nzambe ayebike akosunga otanga osilisa bien mais yo kozala prese te salela nde nzambe kangama na nzambe luka nanu bokonzi na boyenge ebele ya nzambe oyo esila nzambe akosala nini akokokisela yo nzambe ata nzambe abalelestage te oyo amadi te oyo jeudi te oyo madi ti yaka nzambe alingi yaka madi jeudi l'église dimanche nzambe ayebi surprise mingi ya malamu atolongiselo na biso nzambe aza na surprise mpo na moko na biso na mbula oyo soki ate joseph atatoli soki lobe prophète david atatolaki soki lobi kuna tala atatolaki nzambe alingi soki kobana yo akotatola nzambe alingi biso nyonso tosala nini totatola kenda mpe na bandaki na kikuku melelo eza na kikuku te soki na bandaki na chambre ya salon na bana soki combien melelo so na chambre ya salon te nzambe apesi nga mpe ndako ya monene soki vinanga bayebaki nga na bayekaka kotambola makolo veste ezalaki kopumbwa nga wana na makolo na veste mais lelo ekozala susu bongo te eske ondimi yango mituka kitoko eza mpona biso bana nzambe oyo malamu eza mpona biso bana nzambe tokotambola yango tokovanda na bandako ya kitoko tokolala bisika bien bakitikwala te bambeza matiti te mais ya bien tokolala nango sikoyo amen eske ondimi yango malobo nalobi mpo na yo oyo osame condition eza moko koye servir nzambe no fidèlement yakaka église mardi jeudi bajour nyonso séminaire ndenge kobanda kozanga ata mokolo moko te kangama na nzambe mpo kokangama na nzambe efutaka soki naomi rita apambolamaki na nzela ya naomi yo mpo kopambolama na nzela ya kapitao mbombe ndimi yango nzambe apambola libala ya kombo na yesu amen. On a une émission wana kobima te bonde la puissance de merci pour le liloba merci nzambe mpona liloba na ebimisangwa lelo nzambe merci po confirme yango na mitema na biso mpe nzambe toyebi ke avenir na biso ezodépendre epai na yo nzambe toyebi ke kokangama na nzambe efutaka nzambe ntanke kokangami na yo nzambe yo oza na makambo ya kitoko mpe ya malamu obongiseli moko na moko lokumu ezonga epai na yo na nkombo na yesu olobi merci seigneur amen tobeteli yesu ya Betela Yesu Kristo maboko, betela Yesu maboko, betela Yesu maboko. Amen. Po soki moto atei vi na ye, bato badutaka na nzambe, konga bana kodefie moto, otiaka tembe na mamba nzambe na bitala, omoni vi na ndenge eza. Donc na linga nzambe, yango omoni lelo na komi boyi. Amen. Amen. Parce que na lela nzambe na linga ekolika nyonso. Et voilà pourquoi le na bien. Na mokili mombaso oyoka mutu libala eza bien eza passé au capital. Ye ndem talobaka. Eza déjà le moyen force oyo même ozala bambongo oza lokola ngai te po wana eza particularité. Eza pe na histoire nango. Amen. Eza na histoire na yango. Parcours. Amen. Amen. Chérie n'a pas le dire le faux. Oui, puis
Tu as dit ça, dis non. Dans la Suisse, $50 frère Noël a fait signe. Chris Azawana. Chris Téléman. Pour la bandero les gens, banda. Amen. Amen. Na senga qui en église, tambe tika sala tanga moko. Cheikh na zulu bana ba kiamo. Na sala tanga moko na sambungu na ngai. Na bina sala séminaire moko important, il y a 16e anniversaire. Il y a Mathéo na lingi bateau bayuka. Mais chérie na baki ce banderole moko ezala ki tanto sala ki action tant ba bandeko ba aux États-Unis. Tout ça en même temps à point aux aladiens. Gabi Abel Fombongo. Na benga Christo na biaka pardon. Soit qui nous au salam. Mais na zaki na bino à l'église, na sengi binoté. Na sengi te pour nani c'est parce que na le bino na lina la ki sabat na kati église que nous avons même tapé ngangai. Amen. Amen. Ce yozo kan satam so na moi mbongo zo sabatier pardon. Na ulakiso ke nzambe mutabe ngangai eka ko pouvoir na nyoso otami ngana zana ona dumisa penzamba yipi ezaki $50 mais tala le dimanche naï Noël a dit frère Noël a dit pasteur toi $50 mais la même té loko mais tika na yedi sayo $50 oyo c'est parce que ngam na dimisa ki pona sa lelo ba nzambe amen nzamba kamata yiko zongi senanga amen. Amen. Le monde même qui a béni. Amen. Pour $50, Christ est wana. Personne qui est tombé, tant au dimalero, qui est né au tala, bâti bandero luna. Mais ça, amen. Mais, la vie pardon. Frère, vous voyez bien, na supportakate moto yo, azana mbongo, mais naza mo pese toli a fait sa mbongo. Asa vous comprendre que pardon na relation que nzamba za nzambe. Amen. Na relation otami utu ngamo ko na pesa yango. Moko mona ngata mko moko te na senyo mbongo. Daye kuna senga ape batu mbongo te na lubango na kadra makambo nzambe. Pe pona lipambo na yo. Na la question ka ki na dimisa ki $50 il y a 2 jours bien l'obiga. Avant-hier. Amen. Pour bâtir un gars bandero souci na ngizaki wana lobby na ke na télévision na lega souci na ba directé mais motivation na ngizaki à télévision na lobby nzambe na séminaire na ngana mona ba ba yoka na matia oyo tika ngana mona kili na télévision na le kan direct na lobela likambwa na leka kinanga lobby pona lobela kara séminaire na banda mati mais chaque fois on a kinana dépend à combien. Quand on a une jeep na maïté, na benga toujours taxi, express ya mzwangai, na kei na futi express, a futi.
nzambe oyo bazene moke mpe tozwiki ntango okomise monene merci nzambe mpo liloba ekwaki na mabele malamu eza mitema pambola moko na moko ayokaki liloba pambola retour moko na moko nzambe toyaki malamu tozonga malamu monene na grâce mpe akompagne bino mpe semene oyo ezala beni na moko na moko na nkombo na yesu oyo ya matipakoli au nom de jésus amen. La contribution pour la maman Valérie, le groupe Pasteur, vous pouvez sauver sa contribution là-haut.